bonjour pour Nyoso. C'est le roi Pharaon, l'homme qui fait la loi. Na sengi na mutu nyoso azanga ta groupe oyo obligatoire totia $10 pour tout ça les champion abiso nanga Steve na pasi oyo azali na yango soko niko tiate malamu kaka toza lokola bata théâtre ba musicien somo na mpesa na théâtre na tina pour la solidarité yali. Oui, voix. Oui. Il y a papa Edingo, disons. Il papa t'es pharaon. Anaïb des oiseaux de Moukili naye. Pharaon, quoi ici mitindo? Si on a la dîne. Oh bijou. Ezanin. Eza pharaon. Naïb des oiseaux d'Aza ou à toi pharaon. Et à ça de Moukili naye, naïb parce que marque, disons ce que pharaon de l'Afrique. Pharaon du Congo, c'est le pharaon. Mais quand on a dit pharaon, on a évité de dire que c'est un mokili naye. Azavie mais évité que c'est un mokili naye, République de Pharaon. Parce que tonalité est dit que c'est un senga batuba cotisé. Et cette tonalité wanate. Il y a un senga que ngai pharaon na lobby dans l'Égypte. Président Sisa comme un démocrate, na évité de faire ça dans un livre nin. Na évité. Hein? Donc, et puis, Kaché Oazo Belawana, Nange Steve. Ngana mona Nange Steve. Na boité. Mais un grand Kaché à Zaïkon. Asa grand Kaché. Nange Steve, asa na vie bien. Ata difficulté ngoza, esa na marque oyo vie dia zo sa elate. Yomoto sala yobeta nanga masolo ya kati yokotakanga chobo lipatela la kiseanga chubu nanga yeye chubu elale chubu nanga yoyo chubu elale Mami Lela vedi position na bango ezo ebana te tala nantika lingai moko na selile ya prison Désolé, pensez nangai nkaka promenade oh nani ngoko ya kotalanga tana parloir soulager nga nazalaka isolé lelo na charge yanga nzela nazwi numero ya sapato na ngai esure Kedi Mola Kedi Mola Manila Kedi Mola du José de Pandagon Kedi Mola Manila Kedi Mola du José de Pandagon Kedi Mola Ouais, voilà. Mbote na bandeko so balandaka biso na Teddy Mola TV. Teddy Mola TV, tozana pona bino. Merci na bandeko to ba soutenir na mabondeli. Pour partager mes missions, merci Nabino. Le 3 dimanche, c'est le 4 avril 2021. Là, tout à l'heure, on a eu dans le cimetière, ils ont eu visite à Sierra Nabiso, Loris la Congolie, Bama Semba et Belé, Bakenda l'église, Bakenda Otale. Alors, Biso Presso Zalakiwana, Bedino image, beauté image, merci Nabino. Bon, on est au Lingi. Biso et Photo Zagala, tout ça là au milieu du village. Merci. Nelly Bonduka, dessin animé, merci. Merci na confiance, merci na Bolingo. Nelly Bonduka, femme en espèce, dessin animé, Nelly Bonduka na Pesombote. Les autres Zalankana Imana, Makamoto Sala na programme. La fois passée, tout ça qui est mission, mais, bah, diplôme à Bossana qui ont. Et Sika Tchaka, Madame Achanzaki, Sika Mikaneza, il est aïe, Nega Tabarasaki. Mais les logements, ba preuve à l'appui na sina na début mission bomo na ben ser wana ba diplôme na ye ba bouquet na ye tout makamazo na poto. Alors lelo to sawa na imana to sulwa na lelo za lit. Pour les tout ça que mission la fois passée on dirait to le bel lit mais to se basé vraiment. Mais ngapena ba recherche na ngai na zui lelo to ça le matete.
so oza mwana matete te so babwaki yo ate eza na problème te lelo tolobela litya matete so oza sportif omoni ke oza na bapreuve oza na babiloko na oyo ozalaki na matete awa ya tv atedi mola tv eza mpona mutu nyonso na parti pour ya mutu te so mutu adekone alobi oyo sepeli to ye bongo nde tolingi en tout cas merci mpe na ye na confiance auti mosala mais ayebi ke presse recipe va na presse merci na ye vite fait navandisa mpe bastaff oyo ya ngai parce que bato wana basungaka biso ntango papa jean mosafiri ya mobimba napesi yo mbote na awili mvwama leader amie mbote na yo mbote na mimi mpe me mwasi kitoko masamba kinwela envoyé spécial du chef Judas Sambenengeso nde nalobaka tosangana kosangana eleki kokabwana kosangana eleki kokabwana oyo atedi mola tv e ata banasaki te mbote na wili mvwama leader na mi azaka moko ya wili mvwama mbote na mimi pembe mbote na yo opesa mbote na masamba kinwela envoyé spécial du chef Colonel Daniel Eko force de frappe mbote na général Golf Patience na Kinshasa Yvonne Mbwangila mama na Shukran na Lubumbashi wana Yvonne Mbwangila famille Mbwangila mama na pesi mbote na Biga Sumbu Andiris mon oncle Alpha Karamba mbote na yo embatable tchura mboma mbote na yo batutu bolinganga ba mbote vraiment nana imana Maradona mbote na yo na ndenge oyambinga soso pour la deuxième fois donc olobaki batu mingi babengaki ngai pona clarifier bango identité na ngai. Merci beaucoup batebele ba lobi ke oza mwana polulu te wana selo ba commentaire yo na tunaki yo ba isinga yo zande mwana de bonhomme koto so ya rai batangi no oza so kote mwa ba musicien moko boye so ka beta non t-shirt so bilo mwa bongo oyo sa bato na ndeko ni atuna question ndeko yo atunaki nga question wana eloko na oyebisa ye ndeko aza na kubunga mingi parce que alongwa ki sasa bandakala et puis na tindelo ba voice de comme discussion yo kaki mendeko yo wana alobaki wana namonaki pa insistaki mingi na koyebisa lelo vérité na botami na malandi numéro 1C tango divorce ba parents na salami maman na somi lopango na de bonhomme na ke na de bonhomme na je sais pas na âge à 10 ans après 10 ans maman na somi lopango na pololo numéro 35B na banzi ba vieux tout à matete na banzi ba yebi ndako na biso ya pololo numéro 35B après 20 ans na komi mukolo na komi ko lukanda ku mama na nga lobi na nga ke kende kuna na de bonhomme na zana bandaka ba locataire zwanda ku moko yango na yako fana na de bonhomme wana na ndaku wana na fani na de bonhomme na ndaku wana na sai na ndaku wana ko un an lisusu na ke ko futela olongo na ndako fele na longo na ndako fele oyo wa guerrier olongo vanda ko mama pesa fele na ke ko futela na baumbu de na fute na baumbu de na banzi na fute na baumbu de ena na yeko sukisa na lokele na venir ba mujuri na bandi soka yebi mujuri aza mwana mateta ko yeba mujuri azaki masa ya zapano na fandi wana pepe 10 ans leo na yeko longwa wana na ke na lemba na karongi ofana karongi na fana na karongi avene wa ya igo tanzambia personam voilà oza kote na igo aza awa après ta papa moko azaki colonel après le pango wana na futelaki donc ngame na vina biso kono kwa comme général moi biso ala mo munene mwindu boye boye na fandaki wana ah bon ofanda na fanda wana na otango lo bana moni yebi identité na nga sikoyo kosala susu te te bon ezana ninga mabete zapeka ye moko te bato mususu pe balobaki oza mwana lokele ye lokele na yebaki yo ozofute bon lokele na futelaki parce que na umelaki mingi na lokele na umeli mingi na lokele avant na ya na lemba na umeli trop na lokele 10 ans na umeli trop na lokele bo yo siko na lemba zaki nini po so l'équipe moi mkiana ya na venir so kochimba moke o leki ekola ba fi ti okebi ma côté na biso kuna bon na lemba pe na umeli na fandi vraiment na lemba mingi te parce que place na futelaki na bana mona ngo y avait trop de problèmes de obunagi te y a trop de sorcellerie donc lemba wana vraiment pas ngona na fa na lemba ezaki shit des enfers na ngai ezaki ya colonie na yebi soko ba Congo moko bo na entre ba Congo to batabandu na Karonge batakaronge ba yebi lupango wana ba yebi pa nga na futelaki batakaronge ba yebi pa na futelaki so leki ka vient so colonel naza colonel ngai awa comme général pour ça fait longtemps awa colonel awa igo wana donc awa do boya ndiagona na ya kwele diago na boye ligne moko ozongamba na fanda nde wana après nga na ye avant na ya poto na madame kite na ndako wana zwanda ko mususu madame akesusu na lemba côté ya lemba foire te ibana na bien comment expliquer yo ko ibsa ndako bato ya mbaki yo futeli makamni elo ni salaki makamni marché de
Non, j'ai senti rien. Jamais. Yo so yaki na bakisi no kuti bato asambela logo mo lobani. Nga po détruire nga faut ça danser. Donc ba koka ko détruire nga te. Yango moni na longwa ka rapide. Na fana ndako na lela pe 2 mois seulement. Après na voyager. Voilà, merci beaucoup. Côté on a dans la kitimba on a moni masana risqué musumari. Viens nga bless imango kama lemba na pese mbote. To sangana ko sangana leki ko kabona mbote lisusu na mona Patrick Loleka na Kaori du Nord. Merci na otika ngate. Ba soutien aga mbongo te. Masana Kaori Loleka apesa ba encouragement, apesa ba conseil ya mona tika ka eto. Boaza ebele pe wana ba galas kabangu bazali ba dizo makabi baza wana donc bato ba ebele basunganga na ba conseil ko benga yango monelo to linga ya ka mbongo te. Bato ebele pe na bwa kaka ezaka mbongo te. Ezala considération. Bato lokola ba Alba Mongolu na Braza soka vanda kanisio. Bandiris ba biga sumbu. Donc c'est-à-dire TV zate so na bwa ki mutu apesa ngamba non considération de leki. Yango mo na pesa bato yanga ba mbote belé ba makarine chomba na Bruxelles. Ba ya vesa mobilanzila ba contribuer. Donc to lingi de bongo to sangana ko sangana leki ko bona. Sikoyo tango longwe na yo wana longwe lemba. Mais lemba siko kasa yo mo kam to biso kasa le ka sans trace. Mais na le ka sans trace parce que na lemba na bumela ki mingi te. Na le ka sans trace 2 mois na longo 2 mois après nga na ke Angola. Na sali après pe ba 9 mois après na ko voyager. Après madame na bia longwa wana après akesu na ndako mususu avant que madame ya mikili. Voilà, merci beaucoup. Le love va sur la lit donc na si bon mon extrait na zwa ki vie ngane mundalinga gazane mutu ane mutu influence te ngane mundalinga na zwa mo extrait madame na yako chike na gare taba yo zwa ngai merci na considération merci pena. Comment madame ya nani? Nelly Biala. Maman Nelly Biala, merci beaucoup. Matonge na Jabir 46. Oh, ozana wa seme ke bana matonge. Ah oui, ba yebinga. Yo longwa voma teto kati ba yolo kati ba lemba matonge. Ah mais ça wa presse à New York. Agna luka les femmes légitimes na mboka mo boy. O banga ba to bakasi de. Kuna ba jidoka. Tenga zaki déjà pomba. Donc on a déjà pomba le wana. Na ba yebi déjà ki wana pomba. Liboka za su boy za vraiment boy poitrine zaki boy. Bon ba kilo ano mo teke mo na ko linga voyou. Muto bakasi. Ezaki ndeni. Bakanza kaza voyou nzo kaza prophète. Asala miracle pa Simba. Donc kasoza kachika liboso bo sa combien d'années na moi sinon. Ah, talaka mwana libosa za na 32 ans. Bongo siko ba mbulo to fanda ki sabane za combien? Ah bon? Ah, c'est belé. Donc on sa kachika liboso za fidèle moi sinon. Ah, so na lobi ba loba so ya zo loba makamba belé zo kosa. Ya ona lobi makamba vérité ba mba vérifier kaka. Naza mwana kote musote. Wa bato ba lobaka. Imana to na TV. Oyo moni eloko na website YouTube yo za bana boni. Na bana la sisite. Tala TV wala bana boni. 6 libando botate. Ah, na libana bana ba mais to seka wa mais o eza TV. To seka o ya TV. Ngaso na ye na lobaka vérité. Na banga 6 3 basi 3 mibali. Donc bana 6 3 basi 3 mibali. Bon bande ko to kana eloko ensemble na imana na bino. To kana no eloko. Bonjour pour la cachère Nyoso. C'est le roi Pharaon, l'homme qui fait la loi. Na sengi na mutu Nyoso azanga groupe Oyo. Obligatoire totia $10 pour tout ça les champion abiso nanga Steve na pasi Oyo azali na yango. Soko ni kotia te malamu kaka toza lokola bata théâtre ba musicien somo na mpesa na théâtre na tina pokuna solidarité yali totala moninga na biso alaki na biso na tango esengo tulingana ka tango esengo tanga pastor kolingana te na sengi na motu nyonso na loba na Django Mabindi na loba na président ya groupe na biso na bakachir nyonso tozali totia $10 et na koloba na président asala Russie so muta pesi mbongo ba pesi Russie po mokolo ye pa ozali kama toza pe kolisa po tosalisa ye tosunga moninga na biso nanga Steve aza kachir monene ali héros vivant
oyo ezali loi ya ngai edingwe moto nali kopesa naweli poste ya président te naweli poste ya secrétaire général te naweli poste moko te na kati ya groupe na bino nali mpona kosembola bino kolekisa bino nzela lobi soki ozwi likama bakashe bakipe yo te omoni ezali pasi tala tokotali koyoka soni na likambo ya Texas kaka boke bakomba me tokundi moninga na biso te oyebi kasombaki serkei atombola mosapi oyebi kakendeki koluka place akokunda parce que na bagroupe mosusu so moninga kofi bango bazwaka charge ya kokunda moninga so mwasa moninga aboti tokozwa charge ya kobimisa mwana maternité so moninga aza kobela tokoluka mbongo mpo tofutela no hôpital mais biso toyebiwana te ouais oyebi voix oyo oui il y a papa Edingo disons ye papa te pharaon anayebi te so asali mokili na ye te pharaon akwesi mitindo sikonga na lati nini o bijou eza nini eza pharaon nayebi te soki ye mutu aza awa toko pharaon wapi asali mokili na ye nayebi te parce que marque disons soki pharaon de l'Afrique pharaon du Congo soki pharaon wapi me nga mpe nalati pharaon te nayebi te dingo soki aza na mokili na ye aza vieux me nayebi te soki aza na mokili na ye république de pharaon parce que tonalité edingo aza kosenga bato bakotize eza tonalité wana te ya kosenga ke ngai pharaon na lobby toza na Egypte te président Sisi akoma kuna démocrate nayebi te vie soki atanga balivre nini nayebi te hein? Donc et puis Katcher oyo azolobela wana Nange Steve nga namona Nange Steve na boyi te babe ya grand Katcher aza icône aza grand Katcher Nange Steve azalaki na vie ya bien ata difficulté yango eza na marque oyo vie edi azosalela te marque oyo azosalela yango te epuis na ndenge asengi na mokili na ya pharaon bonga nazalaka na mokili ya pharaon te donc nga soki nakopesa nakokenda nganga moko tipa ya Nange Steve nayebi ndako ya Nange Steve nayebi aza wapi azalaka na Kasavubu na banzi Kasavubu tokenda deja na Katcher oyo journaliste excusez maître na biso aza patron na kini wana ya Katcher ya boxer Cap Desim dayebi ye voilà tokenda na ye pa Nange Steve bokenda otali ya courtoisie aza bien mais malgré soki abeli ata ntango abelaki balobi aza na poto azongaki bon soki vie di na ka ya Nange Steve soki c'est grave mais jamais akokosalela yango ndenge wana donc wana ekomi loko obligation vie a changer langage vie changer langage akosenga lisungi ata ye moko Nange Steve soki amoni mari kosengeli lisungi akosepela te nayebi Nange Steve aza mutu moko aza bien aza posé ata ba difficulté zali akosa sortir na difficulté nzamba kosunga ye asala na compagnie oyo yebani azalaki mokonzi na banza aza na ba droit na ye ata ya maladie bako encadrer ye mais on dirait bino ba Katcher eza oyo ko bisiko deuxième cas toza pe na vienze za machine na pese mbodo na Kinshasa ape na ba kao na yo mona ba V3 ans balekaki kosenga ka lisungi okasa bino ba Katcher edingo alo a clair na pese mbote mo vie dingwe moto na ngenge na moni mama ogelo beloko yazaki soki oleke dingwe so akomi na main pili aki otala ba famille bagelo beloko na main pili wana parce que bazaki ba lobo donc ata obunda so akomi wana biso yaki na coin bagelo na coin omona ye akoti aki opesa bambota yi mutabolingo sikoyo omoni ke asali mutabolingo bino kasa ba Katcher bona bolingo te alobi on bien so akene na théâtre bo condamné te po na théâtre kuna so un souci ba yokana ka basangana sikoyo omoni ke bino ba Katcher atangi ouais alobi ke bokunda ete edingo za clair abi aokene na théâtre po bino bo yokana te donc natali sikoyo kaya ndeko papa na biso msusu na kombo ya nzenza machine azape na bakaka ya bayedo yo bon nga na koloba eloko moko na koloba président Félix alobaki eloko moko alobi ye aza ngolo afandaka na bangando na mai ayebisi bino ngando esakufa me nga nazalaka na bedingwe te nazalaka na bavie wana tu nayebi nde bafonctionnaka te nayebi nde bafonctionnaka nakosaka te nayebi nde bafonctionnaka naboyi te soki bazolela mpo na bato fo mpe deboulonnage ezala kote kuna toluka bato ya bien totia bango na place ya bien mpo makambo etambola bolingo asenga mbongo na oliango nayebi te pourquoi ça ne va pas débouler bato na mbongo mto aseka mais changement côté na mboka faut ba changer partout
soki changement koti na mboka tokomi sokone Égypte république pharaon au moins teke mboka ezokende so mabe. Oui, parce que ngana loba makamba vérité na kosaka te nazalaka na bango na yebi ndako ba fonctionnaka na yebi na moni na nini ndenge batindi pona nzeza nini oziongo ngape na ba voice belo oziongo yango na moni pe madame oyo akomi président ya Fezalit akendaki apesi badon. Oui, madame wana zo sala boulot moko ya bien, mais madame wana balaki siye beaucoup presse ya ba liter ya Congo o ba leka na chaque année ba champion po ye bango. Est-ce que yebi yango amoni ka ba memele Vienzeza lobi azaki liter danser boye. Est-ce que Vienzeza azana diplôme asala ka championnat elite? Wala question tunane nazo tuna ka c'était parce que ba lobi ba memeli ministre ngala la kisa diplôme na ngai Vienzeza za kache asala ka elite na yebi soka komaka na abundaka championnat neni na abundaka championnat bako aider ye wona ka maladi mais yo ozuba maladi mais yango soka na solo bat siko to senga ye moko président ya Fezalit madame wana fois ça la beaucoup presse moko aluka ba liter ko bazaka ba champion banda soki année 0 tilelo nga sa na club ya Mindelet soko na laki soko mona beaucoup presse na bango banda na ba 98 o bazalaka ba challenger ezo descendre mais biso sikoyo madame on ça sali banquette ayeba ke Nzimbi pas azalaka champion Rachidi pas azalaka champion Kai pas azalaka champion Komelo pas azalaka champion Hakim azalaka champion Iman azalaka champion ozongambani Badive pas azalaka champion. Base belé ayebi bango. Donc il faut et boka yemdo bana kalesa ina makambo ezaka te poni siko ka yemdo bana makambo yeba ba champion. Mais déjà va présenter Vienzeza za maladie. Vienzeza lobi mingi azaki grand liter azo bunda azo sani na club avec Volcan. Alors siko madame on a fait banda ko luka ayeba ba archive que chaque année mutazalaki champion. On a bien trop démarrer bien. Moi récompense il faut ça là. Sera Rolinga. Merci beaucoup au PC Dabia au Monique Weza Masolo Mususu au lobby makambo très important parce que to zaka bongote donc ezoye banate makamongo tout ça siko yo le madame wana ndenge ya komi est-ce ndenge ya komi présidente ya Fedelit wana ba ça ni élection sala makobi ba no mama ka bongo. Bon en tout cas ba élection à Congo yo yebiango te ba élection à Congo yo yebiango na yebite na no élection moko salama vraiment normal to yebite botuna bango ndenge basalaki ngana yebite na mona pe élection moko ya normal le kana Congo te nanu te batuna madame wana vraiment si c'est bien soka le kana ndenga bien to boyite mais siko aluka bato bazana connaissance ya matière bazala pembeni na ye soki bato bazana connaissance ya matière bazala pembeni na ye ba ko expliquer bien que lite zalaka boye. Est-ce que madame wana yebi ke imana zalaka vraiment meilleur liter ya Zaïre ayebi yango Maradona ayebi atuna bango atuna te fatuna bango sikoyo mais boye bisanga lelo songa na ke Congo siko songa ke bina madame na tuna yo nani atuna yo nani na représenter madame sengai imana da grand liter non faut na ba archive ndenge to kena partout monique Diego Maradona zalaka roi Pelé zalaka donc faut archiver ça là il y a sa présidente maintenant pourquoi qu'on fouille archive te. Voilà, merci beaucoup wana napesi maman présidente ya Fedelit napesi mbote kunesika ali musala kitoko mama lelo vatu yakito lobela lit la kane na loba na ça la fois passé tout ça qui lit mais to kinda na musika tena so ki ba remarque ezana batu musu ba bundare na yo lit tout ça to solo asko matete imana bete la biso masolo matete ya solo ba litera solo matete ba club solo matete ko yate ko bakisa ko so bakisia wa bala matete wa otala ça va. Pourquoi Bado Benga yo les rois de l'élite de Matete? Bado Benga comment on va le roi de l'élite de Matete Diego Maradona. Non, roi de l'élite de Matete. Oui. Il y a solo. Parce qu'il y a tous les clubs de Matete. Est-ce que au kota est-ce que les capables prof de biso nani Koto Kemba au leka kuna na club na. Donc ngai na ko féliciter nanu Kota Okemba parce que bango ndem to salanga pona zala boy roi de l'élite de Matete.
na kati ya Koto Kemba okokuta vieux na biso vieux pis elo na lingandi ba histoire okokuta vieux na biso Jean-Paul Ngambe azalaka wana on est masqué okokuta vieux na biso Polydor Mukonga Nkoba ya na Jean-Paul Ngambe azalaka liter okokuta Lambo Kolo ndeko vieux pis attaque le capitaine azalaka wana okokuta vieux na biso Shakashiko azalaka okokuta le pauvre Suzuki azalaka okokuta le pauvre Mununga azalaka okokuta Benatale azalaka okokuta nani garçon master mususu azalaka Kisita azalaka parce que Koto Kembe azalaki meilleur club et format ba ranger ba grand liter na matete eza Koto Kembe on maison mère au basalanga donc tant bango basalinga ba vieux ba lembi petit contrôler ma tête yom de contrôler ce matin na bandi ko contrôler ma tête OK est-ce que OK na suna club Sukisa tant contrôler kuté banani kuno bunda na club Sukisa c'est biso ba to fondango ah bon to fondé club Sukisa avec conseiller Bius azali pe un grand liter maître Wipa Mundeke yana ye Mundeke lisusu maître Djibu Pomba Zadio bapeti nanga Kitenge bapeti nanga Herman Kasamba bapeti nanga Ige azali bapeti nanga Jeff Akassel azali bapeti nanga Robo bazali bapeti nanga maître Pablo bazali donc tout ça qui na bapeti moko bazali qui très dangereux na kati ya club ya Sukisa et puis na club ya Sukisa yango ngana na oscillate donc oui nana kuta na ba catégorie nyonso bazalaki très dangereux yango so na kina club mususu na ko batena bana ko beta bango nana o gagner bango donc on a gagné bango nyonso nana o gagner bango parce que na Sukisa obinga na Sukisa na kuta na pe na ba liter mususu bazo cha vraiment que vie capitaine no to cha panzi likolo mutuloko la Kitenga palolanga contre ming na comme na collègue Nyamazamba na entraînement parce que na Sukisa za entraînement ma sécurité entraînement soko lio tondite ko yate to na okimisa na ba faux président ko kima. Merci beaucoup wana club na Sukisa siko to ele suna club logo la club Molende siko yo obunda pe kuna club Molende na okende kuna mona club Molende to na okende ezaka na garçon mo na obenga Eric Mbutafika garçon mo banda ko comparer on dirait ngana ye Nene akufa pe comparer deni bazo comparer imana na Nene donc bazaki na identité malonga te mais bato bamona bango ndire dire ba comparer parce que na nga sobo lobika muto za dire na kina club na ye Eric wana zalaka très dangereux tonda ko beta na ye vraiment zo mona azaki Ngambe costaud fort ozo man Nene zalaki taille ko langai en tout cas on a gagné facile et puis après ba descenda wana na ko mona garçon moko akufa Kofi azalaka très dangereux na ko kuta petit nanga moko boye nani soso Cap des Zipa azalaka na club wana na Molende Cap des Zipa azalaka na club wana donc club na ba club Molende na ba 120 pe bazalaka wana ba 120 pe bazalaka wana na soki na ye wana faut vraiment faut bochela nga Eric so boche Eric te na kolia bango tu so ba 120 osa 120 de bango lego na ba komina no mérite lego ba komina militaire na noté ba telina noté atolo ba mo solo nga na kosa te ba yebi nde na zolo bat nga mo na ko kosa te. Voilà, merci. Toi, c'est le club Kokoso. Club Kokoso, c'est qui a ba vieux Mukuna. Ba vieux Mukuna la rose, ba sala ki club Kokoso. Na ba nani tanga ata quelques personnes. Na zo tanga ba kombo. Club Kokoso c'est qui na quartier bien ka Kinsaku. Na matete wana. Na matete. Ba sala ki ba pied les mains, Dada Isha, ba zela 120 ba ke na club wana. Garçon moko azawa na nini Micho donc bazalaka kuna belé na kina club wana na kuti parce que ba Micho na ba Pielema na ba Mobutu wa bien Mobutu patron chafodage azawa Mobutu soko lukio komona ye na ke kuna na kuti vraiment ke ba yaya ba lenda ngana koti na kuta capitaine na bango ngaza sona na club na lobaka teke na za dangereux na mona kama ndawo pesa entraînement na bombaka tango esili physique esili babi nanga na bandina no bakomba na lakisi mutu moko pona kosa na kananu na pesi malembe
napesi malembe napesi namona mokolo yango ezalaki Pierre Lema moto azalaki responsable Pierre Lema kati combat dans kati combat telema tuni nga bia imana nga namoni fo bunda na capitaine na biso ngabi capitaine na onani Dada Isha azana Suisse ngabi abo Dada Isha nde capitaine nachaba kota na gagner Dada Isha na supériorité de technique parce que on a caché niveau de travail. Donc yesu ko na confiance à Dada Isha. On a confiance à Dada Isha pour azuma ndenge ba nazo sana bato mususu. Donc Dada Isha ko la capitaine tantôt ko dépasser ngana niveau. Dada Isha va na beta ka na supériorité de technique. Na gagner na marque moko mbala mona ko pesa bango enseignement parce que ça ko professeur. So on a na gagner bien na pibino siko enseignement ya lit ti na ko comme ça Dada Isha wana catcher. Na ye na garçon mo azalaka wana nani nalingaka pe mingi mwana kinsaku moko bon comme c'est kimi poza bilo akala mais ayebi déjà. Merci beaucoup en tout cas aux reconnaître bandiko no ba club otu no tanga o ngana seba recherche na ngai na yesu na club ba police belge club na bango bazaka na club moko zalaka na baumbo ya basi ya catholique baumba basi ne eza école moko baumbo zalaka kuna sima école grand baumbo nakutaka nani Deve Nguma azawa kape parce que garçon alobaki wana benga kayo aza mona quartier wana yebi on voit bien yako na zaibisa siko na club wana na benga so police club ba police belge Deve Nguma na ya wana garçon mo aza na poto awa ba no benga Teddy azalaka pe bien son corps azalaka bien bâti après mususu atangaki comme ne Chuben mama na oteka mapa atangi na bato bele muto atangaki comme mo Chuben je connais ce garçon là mama na oteka mapa mais parce que jamais la capacité ya kubundana Diego Maradona parce que je déplace à gauche à droite les rois de l'Icha Matete les rois de l'Icha Matete na déplace na tcha na bango na se na tcha bango na se na zo beta bango te mais na zo gagner bango na otangisa bango lit ozomona ozomona voilà merci beaucoup toi sur dans club ya Zapano ba mettre Zapano avant na club Zapano na kutana kana garçon moko ya karatéka azaka karatéka pa mettre Kangoja na matete petit chinois to kuta na kote wana discuter bien imananga na za grand liter na yekola lit na balulaka maboko boye na salaka yoga okokanga ngai te ngabi bon osafe ma danger gigi salaka ba yoga salaka ba yoga ngabi gigi osafe ma danger ngabi ngana kanga ka bato to za yoga na okanga yo obimate abi c'est vrai ngabi c'est vrai abo ça libre au greco wana greco lit greco ngabi bon nakoya to pesa ni rendez-vous to kutela pa Zapano c'était un club pirate deli bon yemo kaza na connaissance à lit makasi te mais na yo ba vérité toute la vérité le pour bon à dire ezali club moko pirate parce que au moins ba msusu asa na connaissance à lit makasi te ayebi tour de hanche ayebi bras volé mais connaissance ya technique asa na ngote mais a comme maître mais comment expliquer ça dojo parce à botoli tapis alors tu bâche na ba coupon vous comprenez siko na ina club wana na ekuti mwa ba noaler bazaki wana vous comprenez na bina petit chinois bon to kuta na yo na 16h na basha Zapano toke na 16h wana to kutani na bandi ko démontrer panga na otangisa batu lita parce que to zwango pa vieux ladi ba vieux pis ba vieux mange ba vieux bius parce que bazanga na bouquet à lita makasi donc yango ba kotsaka ngai séance wana na mutu na bando tangisa gigilit petit chinois aza na Londres wana na bandi ko bloquer na yoga na ye a comprendre vraiment que marque ngana zo bundela lit eza marque obalakisaka bango te après na yeko zo Zapano azaki épée costaud 1m90 bato bayebi bato matete mage akufa bon biloko na zo tanga mingi bato bakufa eza lokola ba to ba kwa documentaire ya matete oui que c'est le plaisir c'est le plaisir pour bato mingi ba se retrouver que bato bo bazaka na matete ozokomene to bundi na Zapano amoni vraiment que oui imano balobaka ya solo ye wana na tiki bangoti na comme ça petit gigi kacher na planter ye wana voilà merci beaucoup tongo signaler bino a fongoli moi parenthèse boboye et puis to sala ma solo ya ba pomba matete parce que ça né natif à matete to beta ba pomba matete ba coopéra matete ya onza tomba na pesi no mote to beta na imana et monsieur ya to solo na matete bateau va pomba pour va mettre pe ba laki ba contre mettre pe ba laki ya ba pomba merci beaucoup to yena club ya club gama la betimen o bisa va venir na rumbo après c'est mbote
Rombo tunani wa banka asala orchestre Richmond na lemba wana na pesi mbote donc wana va venir parler. Bon. Pas Gama. Eh bien maître Gama. Gama za yokola. Et puis Gama abala ser na biso mo ya venir ser mama sanga ba Galas Kabangu bon. So na bosanité. Galas Kabangu na pesi mbote sika ali. Gama beti men ayaki na style na ye. Ayebi lit na ye. Mais lit aussi de zora pas vieux la dire différent. Parce que club vieux la dire na trouba mikolo. Ça ko tono na club ko to ke meko tout pour ça OK jazz. Bon Gama ayaki osala ba Hilaire Onema bazali kuna ba Fero Sipoto bazali kuna garçon mo no benga soko petit Zefi Mutete la zaka na Kwenge comme on va na yebita zaki sobriquet moko boye et puis ba garçon moko bo ba mapasa ba petit Zefi wa bima pas Zefi pona ba petit Zefi comment que belé yango petit Zefi comment belé e belé wana za musoeli mo Gama yemo yebi mo so tuna Gama expliquer yo anga na Kwenge ba kota ba numéro 1 Kwenge kuna ba capitaine na ye na ba mapasa na ponga zaki so na ye na club omuna ba left bazo kima ata ba Hilaire Onema ate azaki na poate o Hilaire Onema aye na poate ngaza Diego Maradona ti kuna na matete ari Diego Maradona roi d'élite on a lit beaucoup dans Jean-Paul Ngambe déjà na lit en tout cas omona na biso ba vie wana bango ndo sala poko na koma boyiti ba zalaka to mais Jean-Paul azaka kekelete ah bon Onema libende ya solo to kangie okima bukana Vela Jean-Paul Ngambe merci mon vieux merci non il faut la ça makasi Vela Jean-Paul il faut le batu au venanga on a histoire tu vois il faut na Vela Jean-Paul Ngambe ana bukana te surtout vient na Polydor ato kene na se il faut la muka va venir ndezo baba ba tetela na komba ndezo na omela biloko ba tetela na mukongo. Voilà. Donc pas Gama donc pas Gama na kenda donc talaka ba petit féroce ba Hilaire ba faux Zefi wana soki ba petit Zefi fondeni ben ba Zefi azala moko zoyi ba Zefi mu petit Zefi musupe na yamaka ça 50 ba petit Zefi bo ya azala mutetela ye mo Gama yebi ye Zefi azala na Kwenga yebi ye ya mutetela siko ya mutetela merci beaucoup toi il faut na komi kuna to salaki moi nazolia bango Gama ye moko mettre ndimi to bunda asala mo retard ya déséquilibre na contre-attaque ye na gagner mettre gagner mettre na club na gagner mettre na club na ye est-ce que Gama mambo lo ba vina nga ayoka c'est bon on a kosa yo lo ba vérité nga lo ba vérité ah bon oui c'est par hasard par hasard bon déplacement so Mohamed Ali a gagné mon par hasard voilà siko betaka mundu te ba gagner na gagner na retard ya rapidité na ye voilà merci beaucoup toi siko na club Elima ya banani en tout cas club ça les recherches matetenga na mama sama de club Elima omoni club Elima wana na ibsa yo ezaka na bato bela makasia ozongome Elima banani ba kuna na patron na biso ya matete biko l'univers Andy Iris style et qualité partageons la sape avec Andy Iris Boutique. Votre habilleur conseil vous propose des tenues vestimentaires de qualité à un prix à la portée de toutes les bourses. Nous sommes là pour vendre beau. Andy Iris, c'est la qualité des tissus. C'est la finition made in Italia. 100% 100%. Vanilla Teddy Mola du José de Pandagon. Teddy Mola. Vanilla Teddy Mola du José de Pandagon. Teddy Mola.